Bandeko bonjour. Oyo video nasaleli bino eza sans filtre. Veut dire que bomona. Naotiela bino video ya avant na ya après. Botala nga bien. Bato bayebi Dorcas Bolokoko bien, nazalaki na banduta awa. Banduta ya makasi ya mabe awa. Ya minene. Likolo na yango se ya mapeka na ngai ezalaki mwindu makasi. Mwindu ya mwindu. Mapeka oyo je crois nazotia ba image bomona na bafoto ya avant ya mapeka na ndenge ezalaki meme so naokanga foto bomona mwindu mwindu mpenza eyaki mwindu makasi nalobaki avant naya nasala publicité to nabenga bino bato bozolanda nga nalobaki avant nyonso il faut d'abord nga mona mona résultat so namoni résultat nde nakoya koinforme bino cher ami bamama na nga bapapa na nga oyo bolanda video na nga oyo boye misusu boloba wale te wale te naolakisa bino video eza sans filtre eh? yango oyo eza sans filtre video oyo veut dire que bomona nga c'est sans filtre naza na teint uniforme omoni soki omoni teint na ngai na elongi eza ndenge moko vous avez vu ya ndenge moko te na nga eza uniforme na maboko na nga bomona na découvraki bamemaki ngai place oyo epa grande sœur na nga epa mama gloria mama gloria loposo cosmétique nakendaki nandimaki te abi na nga nondodo soki oboti ma ya moto fo te ezala kitoko nandimaki te maboko na nga yango bozomona ya ni makasi o oh, basoki mpe bobengaka biloko yango nini soki bakentox soki bakento soki bakeni na nango te manji te kisi te voilà manji te kisi te bomona nga bien ntina kaka motu na mokongo na nga so na baluki na bilakisa bino mokongo bongo mokongo na nga même couleur donc eya te ke etelisi yo awa etelisi yo awa etiki awa etiki awa te yango eza esala mutu couleur oyo olingi soki olobi ke olingi ozala pembe makasi okokoma pembe makasi olingi otikala na teint oyo dorcas bolokoko aza na yango otikali na teint oyo bolokoko aza na yango o oza chocolat olingi ogarde chocolat na yo ezala juste kaka éclat nde balobaka mais ogarde ka chocolat na yo sans problème o olingi eh, oza na besoin ogarde mwindu na yo ekoma kaka kitoko okotikala mwindu na yo bato boza na nduta bato boza na batampon nduta tampon nabengi bino numero ya bolokoko eza affiche parce que aza, aza, aza moto oyo ye bato bayebi ye bato bayebi mama ya cosmétique ye bayaka na ndako na ye asala publicité te ngai nde moto nayebisaki na bake mokolo na kozwa résultat na mafuta oyo osaleli nga na obomba secret te fo naye koannonce bato yango naye koannonce bino nasali non donc naye mpenza mpo na annonce bino bino bokoma loposo lokola nga o oh, nga nazalaka loposo ya ngando etelaka te te nango eyindaka kaka ezalaka mabe te epai mama gloria loposo cosmétique makambo boya ebele nimero na ngai eza affiche obenga na guide oti kuna mpo ye alingi ndimaka biloko oyo te yo soki obengaka ngai amemi yo obengaka ngai amemi yo bato ya poto bamama ya poto bapapa ya poto tampo ekomeli yo camarade nalakisi bino na matoi na ngai yango oyo meme couleur bomona naza meme couleur mapeka oyo bomona oyo batampo ebeta yo esilaka te nduta ekata yo ekotaka te tala nga lelo mpe nango mosala émission mpe nayaki sengle mais avant na bando olata sengle na baémission te grâce ya mama gloria loposo cosmétique en tout cas seka yango nayeli bino epuis mikolo aza na promotion benga somba mafuta na yo prix abordable benga somba mafuta na yo aza na promotion aoteka na mbongo moke ozwi mafuta no sans problème sala commande mafuta no ozwa mafuta na yo. Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné na biso, bonjour na ba tutu balingaka biso, bonjour na ba tutu ba portaka. Dorcas c'est Bolokoko na cœur, na cœur oyo balandaka en direct de Bolokoko officiel. Nzamba pambola bino, amona bino, abatela bino, boza ebele partout na monde oyo bolingaka nga. Likez vidéo, partagez, commentez. Ah, joyeux Noël na batu nyonso balingaka biso. Joyeux Noël na ba bakuko, joyeux Noël na ba Gaulois, joyeux Noël à Sila Bisalu, joyeux Noël à Sam Kuku nécessaire, motema meme kuku, joyeux Noël à Nathalie Ngili. Depuis Belgique, joyeux Noël à toi, joyeux Noël encore. Na Hervé Mikaï, l'homme abattra l'ingénieur, président Yoshua, joyeux Noël, Baba Kuku nyonso. Il y a monde entier. Il y a balobi Gloria cosmétique, ne makambo Gloria cosmétique. Azo bongisa le poso, il y a peuple congolais. Oyo azo na besoin mafuta, numéro na ngeza affiché, publicité za kotika wana, obengi numéro ya cabinet na ye, ozwi mafuta na yo sans problème. Mafuta na biso eza sans hydroquinol, bandeko. Ezo bongisa le poso. Bino mobotala ngani na komi sans tampon. Tampon eza te. Oyo maboko ekoma makasi. Maboko na nga normal. Oyo soki pe ba kentok, soki ba eza te. Donc na normal. Grâce ya mafuta ya Gloria Cosmétique. Tosomba, tosomba, tosomba. Bokopesa nga raison, bokoloba na nga te, bolokoko en tout cas, yo ana raison. Le possibilité, surtout bato boana na mito boana hiver, bosomba mafuta ya Gloria Cosmétique. Bokomona bino mo bopesa nga témoignage, bopesa nga raison. Voilà, Maman Monique, meilleur film de l'année 2024, reste sur le terrain. Maman Monique, ça bouge. Bolobi nanu te, bokoloba bien, nanu botémoigner te, bokotémoigner bien. Biso kaka na Sila Bisalu, seko na seko. Yaya, Ma Monique, ya biso Ma Monique, ya biso SB. Bravo, très belle histoire, je vous dis, cher ami. Yo nanu otali Ma Monique te, c'est le temps que ndota Ma Monique. Yaya Sila komaka ba film oyo ezalaka très éducatif. Sila ayebi kazali éducateur ya masse, ayebi yango très bien. Ayebi ke ba film oyo koma faut ezala très éducatif et édifier bato, ayebi yango. Azokoma ba film moko ya kitoko, je vous dis. Non, vraiment ma Monique, félicitations à SBT, unité. Je vous dis unité de mesure. Consommez ma Monique, partagez, likez, commentez. Ma Monique ezo yinda mabe kuna. Yo nano otali ma Monique te, ozo rater bilenge ma Monique. Tala président ya biso ndenge akomi. Ozo rater bilenge ma Monique, mikata ma Monique eso lié. Je vous dis franchement les abakou, so na otalaka film na rapport yo mika to kan eh ma Monique comment envoûter ngapi. Oyo ba ba bien envoûter mais bimina te betina te eh tina ndako ngapi. Sila comment envoûter nga. Pour na mo rapport yo mikata so ta série. En tout cas, bravo à SB, bravo à toute l'équipe de Sila Bisalu, bravo na batutu ba participer na ma Monique, bravo na batutu ba pesi énergie na bango na ma Monique. En tout cas, Nzamba Lola amona bino, Nzamba Lola apambola bino, Nzamba Lola a visité bino. Boza ebele na monde oyo bozolanda biso. Voilà, boza vraiment ebele oyo bozolanda biso partout na monde. Maman Monique ezali film ya année 2024 oyo eza ko clôturer. Bandeko bolobi tosala bilan ya SB na année 2024. Bilan ya SB na année 2024 bandeko na ngai bomonaki déjà ba résultats. Cette année 2024 tozwaki trophée ya mwana mboka. Si je me trompe pas, ezalaki cette année 2024. Cette année 2024 tozwi ba Ziko Mawar oyo ezalaki voté artiste na yo na mbongo. Cette année 2024, Sila Bisalu azali première actrice congolaise akota streaming abeta 150 000 cas. Bandeko, siko pona bino bilan wana eza positif ou négatif pour vous? Mais bravo à SB parce que bilan na ye eza tellement bien. Bilan na ye bana na ye bakokende jouer partout. SB ezozonga nsima te, ezokende toujours liboso. Azoyela biso toujours ba innovation, makambo ya sika. Chaque film, chaque épisode. Bilan na biso SB makambo ya bien. En tout cas, bravo à SB. 2024, au bilan ya biso eza tellement kitoko na ndenge akosakana te. Namoni ya mabe te. Bilan na biso eza bien. Tosali ba le vrai tour, ba film tosali te eza ebele. Ebele ba film tosali na 2024 oyo. Ba film oyo epate, batimba na nduzi, ba film ebele oyo ebouge monde. Oyo elobisi bato, eningisi bato bisika bavandaki. En tout cas, bravo à SB, bilan kitoko makasi. Tozo clôturer pe 2024 na film ya kitoko, boye nde ezalaka, boye nde ezalaka. Cher ami, tielanga j'aime, lekele nga, partagele ngai. Bandeko batindeli nga parti, mais un moment nayesaka bino bandeko na ngai, botika kotindelaka nga baparti ya place bato bazoloba mabe ya Sila. Nayebi te, Nzambe na ngai, combien de fois je dois vous dire, combien de fois je dois vous demander ça, cher ami? Soki esalaka bino bien, bisika bato baofinga Sila, yo ozoya kotala po partagele biso, biso esalaka biso mabe. Ça sert à rien de, de nous partager esika bazo esika omoni ke baofinga Sila, yo yo kati na biso otindeli biso, ça sert à rien, on n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. Ça sert à rien. Place oyo tozoparte baofinga se obandi kopartagele biso o madodo, tala moto afite neti nga makambo oyo pede wana ya koloba na televizio awa. Mwana mwasi wana, moninga na biso mwasi, makambo ya koloba na televizio ndeti nga ya Sila neti nini na kati bongo atike moto aosala emission na lokuta makasi. Bolanda ye mpo bolanda mpe bino moko nanu bandeko botalaka biso, nayebisa bino eloko moko. Omoni ya botalaka biso, boyebaka teke moto azoloba verité, moto azokosa, boyebaka yango te. Me bokoma na esprit ya discernement ke moto oyo ndenge aye boye, ayeka uniquement kolobaka verité. Bino mwana esprit wana discernement te. Bino mpona bino motu nyonso ayo alobaka verité te. Neti émission ya ndeko wana ya moninga mwasi lokola biso, jeune fille, émission ya jeune fille asali, namoni ata bosoyo na kati te. Lokuta na lokuta, mensonge sur mensonge, lokuta na lokuta, namoni ata vérité te. Deja koya kolobaka Sila bloka o te, c'est faux, alokuta, oza lokuta ke Sila bloka o te. Bosolaka na Sila, alokuta. Sila mpe akobloke na ye mpe yo te, parce que ana intérêt mpe te ya kobloke yo. Eza tika soki opona ka na yo, il faut totia yango na mutu na biso. Sila aza lokola mama na bino te. Ye azalaka soki boponi ka mosusu, ye ayoki motema mpasi te. Sila abongo te. C'est pas dire que so boponi ka, oponi ka moko boye, odefendaka mutu wana, sila akomi so ennemi na ye, azwa yo abloke yo. Non, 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 eza genre na ye te en fait, parce que oza ennemi na ye te. Yo osali choix na yo, oponi kosala choix na yo. Neti nga so na vandi, naponi kolobela Sila, eza choix na nga, c'est mon choix. Na oblige mutu tolobela Sila, Sila to ngai nde nakolobela Sila boye, Sila koluka abloke nga to mutu pete. Bon, to exemple typique, je parlais bien avant na nani comme oyo actrice yango ekimi nga, mais ti lelo ablokanga te. Mais ye na Sila bayokana te, ablokanga te. C'est pas dire que soki mutu wana oponi na yo kolobela peut-être tel, Sila akomi so ennemi na ye te. Peut-être akoki kosupprime numéro na yo na telefone na ye. Yo oyebi te ke nde tovandi boye, Sila asalelaka iPhone, asalelaka Samsung. iPhone ezalaka soki moto aza na numéro na yo te, omona profil na ye te. Mais Samsung, ata ndenge naza boye, moi j'ai le numéro de Sila Salomo yaka ngai na na numéro pesa na telefone na moto eza nini na ngai na na numéro ya Sila. Eh, na kiti wana longola ba oyo nini oye wana. Ngai Dorcas na na numéro ya Sila, hein, nalakisa bino preuve moko ya bandeko. Tolinga koya kosila Sila makambo te. Ngai na na numéro ya Sila, Dorcas Boloko, mais Sila nga Sila, Sila aza numéro na nga te. Yango oyo bomoni ebimi Sila Bisalu, mais Sila na numéro na nga te, ngai naza numéro ya Sila. Mais lokola Sila utilisaka Samsung, j'ai la facilité à partir ya WhatsApp namona profil na ye. Mais komona profil na yo ya Sila, c'est pas dire que Sila bloka yo te te. Sila azalaka na numéro na yo te. Botala Sila ka ndenge nini. Koma boluka kotia Sila kaka, Sila bloka nga te, nga camarade ya Sila. Yaya, yo camarade ya Sila, est ce que yo tonga bato na Sila? Yo botonga bato na Sila ti lelo, oyela biso bapro basongisongi mosana Sila te ti lelo. Bapreuve ya kisongisongi oyo botonga na Sila eyaka te. Mais mama ya bino, bato oyo atonga Sila na bango, bapreuve wana ebimaka. Bato bayaka te natongaka Sila na eteli. Mais bino bolobaka totongaka, totongaka entei na Sila, mais ebimaka te bapreuve basongisongi ya Sila. Excusez, bomona lokola bato batala biso bazalaka bazoba, bazalaka mayele te. Moya kokosa bango na bamasonge, mwa balokuta. Non yaya, c'est faux. Sila aza atan kobloke yo te mpo pona intel te, occupé yo te. Sila a même pas na numéro na yo. Yo nde ogarda numéro ya Sila ti lelo na telefone na yo. Veut dire que tu ogarda numéro ya Sila, tielanga j'aime abaku. Tu ogarda numéro ya Sila na telefone na yo parce que orevaka kaka ke un jour yo na Sila wana bozongana, osolisa mams. Parce que ngai nini navandi boye, nakozala jamais na numéro ya Bellevue na telefone na nga, jamais de ma vie. Ntina okota sa mabele bandeni Bellevue na nde nini ndenge na numéro ya Bellevue na telefone na nga eyalo wana natie natie so nazwi numéro ya Bellevue, nakotisi na telefone na nango yango, natie ndoki na telefone na nga, diable en personne. Nakosala yango te. Et puis oyeba na ndenge nini? Mais yo oza numéro ya Sila, veut dire que yo nde oza berêve na ti lelo. Sila aza, oza vraiment na besoin bamona yo ke un jour na Sila, parce que moto bagardaka numéro na ye, moto oza na besoin na ye. So oza na besoin ya Sila te, à quoi sert ya ogarde numéro ya Sila? Mais supprime ça, supprime yango. Bino bato ya famille libota oyo boya kobeta milolo, eh, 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 en tout cas noko nani obomi mpenza te, bobenge tantine nani obomi mpenza. Abomi na mutu te, parce que ye moko se faire ridiculiser na ndenge nini? Motu oyo nde bosololaka te, nozwa na nimero na telefone nanga ndenge nini? Bongo wana tosololaka te, koma na okoma camarade no nimero na telefone nanga esa nini? Ennemi ya mama nanga, soi-disant aza ennemi na nga. Nga Bellevue aza ennemi ya mama na nga, aza aza ennemi na nga Dorcas, parce que aza ennemi ya Sila. Sikoyo yo ennemi ya mama na yo, nimero na ye esala nini na telefone na yo? Tellement ke bosali émission, bazoba mibale bosangani, oyo zoba, oyo zoba, bosali émission, zoba moni oyo obimisa nimero ya Sila, olia luka te bokata na montage. Zoba mpe atiki ebima, atiki mpenza ebima eleka. Donc bino boye bazoba moko boya na niveau ya bazoba moko, baniveau ya bino boza na niveau ya kizoba moko bino mibale. C'est pas normal, parce que motu aza mayele aloba te, ah, oloba te biso na numéro asila ndenge te, bato bozala nango ndenge nini, bato boseka o. Mais tellement ke boya bazoba moko, botanga baklasse te bino mibale, les idiots bino mibale. Oh bourrique, oh bourrique, bokutani bosala émission babourrique. Aye po parce que niveau ki bourrique mpe ememi bino oyo ya kobimisa numéro asila ke ngai natala nyonso ablokanga papa. Bomoni ablokanga te, tue mpe aleze akobloke yo ndenge nini? Sila aza na numéro noti moya bloke eza te. Yo nde oza na numéro ya Sila, vous voyez la différence? Yo nde oza na numéro ya Sila, moya Sila bloke yo eza te, parce que na ndenge nayebeli mams, soki yo azalaki na numéro na yo kala, depuis longtemps nga abloke yo. Tellement ke na numéro na yo te, moyen mpe abloke yo eza te. So yo moto oya na numéro na ye, yo nde il faut supprimer numéro ya Sila, parce que yo na Sila courant na mai ti tokokotaka sa mabele, okolekaka te. Mpo ngai nalobaka deja, moto afinga Sila oyo edimna Sila ntina point soki mpe ndenge nini. En tout cas soki mams azongisela makolo na ye, nga Dorcas nakoloba na télévision ke na je suis toujours abakouk, mais nakodefendaka Sila lisusu te. Je plaide pas quand je le dis. Naoblage te, nakoloba mpenza mbongo na bi te, na odefendre su FB te, parce que Sila okinga te. Soki ere oko yo yo mwana oyo tantine, ere okoselaki Sila makambo batindaka o poste na yo na Belair esi elongba, oza deja remplaça yaya, vanda kimia, pema. Yo kayeba toyebisi bato yebi ke baku basengaka 20 $. Abaku Sila ndenge avandi boye, ata kabeli mutu de million, soki kutu mama na bino Sila akotila mbongo na chaîne na ye, Sila reklamaka mbongo na ye to akotisa chaîne na ye, areklamaka te. Bongo Sila yo réclame 20 $ epa to Abakuka, yo réclame 20 $ epa na yo, 20 $. Bino mama bino ya millionnaire aréclame ba 100 $, bambongo akabela bato. Vous croyez que Sila mpo aza na te koréclame bambongo wana? Non, c'est pas SB. Chapeau bolingi boletia ye, eza ya Sila te, eza ya mama na bino. Bato tu batalaka biso bayebi nani areklamaka bambongo akabela bato, bayebi yango bien. Bayebi ke moto ayaka na baréclamation ya bambongo akabela bato, c'est Bellevie. Sila areklamaka bambongo akabela bato te, aza na temps nango te, abetaka mpe lisolo te. Sila ndenge aza boye, ata akabeli yo mbongo, okoyoka yango na matoi ya mutu te, mutu mpe akobetela lisolo aza te, esukeli bino mibale. Mais mama ya bino aza akabeli moto ata 10 $, tout le monde ayebi kakabela moto 10 $. Bijou asengaki mbongo ya garantie. Comment mbongo ya garantie eyebani na mokili momeke? Bijou asengaki mbongo ya garantie, asunga Malika na 250 $. Mais comment bato tu bayebaki asunga Malika na 250 $? Apesa tando dibinga mbongo ya garantie, bato tu bayebi ndenge apesa. Donc ye aza wana ke mutu turo oya kokabela na vie, so bobebani nde abimisi yo, ye nde aza songisongi. Mama na bino nde botongaka na ye bato yo yo olobaki otonga ye na biso basongisongi, bosana Sila, tondimi basila camarade na yo, kisongisongi nini botonga na Sila? Botonga nini? Mpo ya mama bino ebima ti atonga Sila ebima, mais ya Sila nano ata audio moko ebimaka kisongisongi na ye te. Soi-disant Sila aza hypocrite, atongaka bato makasi. Bongo moto aza hypocrite, aza mama na songisongi, ndenge mama ya kisongisongi tino oyo ebimaka te. Mais ya bino eza toujours kozala etale, eza kobima basongisongi, baleader ya basongisongi. Ya bino tino eza kobima ndeni basongisongi, bokokufa mabe na nkombo ya Sila. Ngai nalobi année 2024 oyo ti tokota 2025, moto akoluka moto asila ye nde mabele komela ye. Bino année oyo 2024 o mabele faut emela bino. Bino faut bolapa nkombo asila, il faut botika Sila vie na ye tranquille. Bino mabele komela bino na nkombo ya SB. Bato ti boluka SB na butu to na moi, Nzambe oyo akoboma bino. Botika mwana mwasi bato tranquille, aévolue. Bosalaka jamais émission sa oya kokosele makambo, bokosele ya boyeba mpe vérité te, mais bozalaka te na 1 % ya vérité. Oya te na 99 % ya lokuta, mais 1 % ezala te ya vérité. Bino ata 1 % ya vérité eza te, tout lokuta, mensonge na mensonge. Bovivre ndeni? Bovivre ndenge bato na soloka oyo, bandoki oyo, bato na lokuta yango, bozobonga te na bavie. Yo kani soko yo olobi boye mpo na Sila, Belvi azongi na place ne. Tu te trompes yaya, détrompe toi, wana poste te. Yo koma iyolela ti mazwena mazwena e mazwena iyolela fi azwaka te, fi lokolo kilo ye botanga te, bokoma te, garçon a voice oyo olobela Sila. Yo yuma nyama sans esprit, bamendre moko boye. O Sila ablokanga te, Sila obloke o ndeni? Aza numero na yo te. So ozali na numero na nga, abloke yo te. Maka aza numero na yo te, obloke o ndeni? Yo nde oza numero ya Sila, yo nde faut bloke Sila, mpo yo faut supprime numero ya Sila, parce que yo nde moto aomonaka oa na numero na ye, mpo Sila yebi te aza numero na yo, amonaka yango te. Sila ya répertoire, Sila ana bato ebele, Sila bando tala bandolandela yo mwa yo mwasi femme non Sila, Sila bandolandela yo zoba mobali bolole moko bamitekaki bomoto, amikomisa mwasi, apedra vie na ye. Zala azongisa no bavoice nono na kala nanu nde banda kolela, basala buzoba, idio moko boye, zoba zoba bolole ye mawe. Mambo asala ezanga bino te. Abaku ngaso nayoka bakanda ye, nayoka kodeborde, nayoki na ofinga te. 2025 kaka, baba baba, pardon.